Awa toza epai ya Nicole Malonga la patrona, basolution so ezwama mpo na biso mibali. Baendurance, faiblesse sexuelle ekolongwa, bopikiliki ekozala, agrandissement ya troisième pied, nyonso eza kuna epai ya Nicole Malonga la patrona. Awa toza. Et puis oyo ozotala, mwasi no mpaka okóma nango. Awa toza mpo na agrandissement ya kibokolo. Ezali produit, awa toza mpona banduta. Donc ezali crème oyo ezosilisa banduta. En tout cas, so oza banduta ata ya ndenge nini, efasaka yango, egomaka mpenza banduta, elongolaka mpe batache ya hydroquinone, esalaka ke mabele, masoko, bahanche, mipende. Yango eza deux sortes. Awa nde? Awa eza nde awa. Awa toza yango oyo. Bonjour à tous les amis de Karine Yamalo TV et aux amoureux de Karine et Loubou, votre émission que vous aimez autant. Et je dis merci à Dieu par rapport à souffle oyo apesi biso. On s'est encore retrouvé pour énième fois dans 2021. Ça, c'est la première émission et que vous allez enregistrer dans 2021. Et j'ai l'honneur de présenter cette émission et votre invité aza vraiment invité moko spécial, vous les aimez aussi na bandako na bino, botalaka ye, bosepelaka na ye, na nkombo ya maman Irène Buyibuyi. Bonjour. Bonjour. E lo mabe eza mama, boni santé? Santé bien. Nga nabengaka nga te, nga nakoti mbula tika, nakota mbula tika te, nabengaka nga nde me ba année prochaine eleki déjà, ba 2020, ba 2000 combien, oza to année ya tika. Bongo année prochaine eleki, année passée nde eleki, année prochaine? Kasi oyo eleki, oyo eleki neti to ya 2021, eza année, eza mbula tika le 5, le 5 janvier, le 5 janvier 1900 2021. Yango tokomi lelo, tokomi le 5 janvier 1900 2021. Maman Irène Buibui, tomeka mpe kosolola. Obenga Buibui, obebenga ya Bui. Ya Bui. Oteto mama Irène Bui, benga ya Bui mpo oyambi nde invité nini, eza ya Bui. Ok, bon, lelo naza na Irène te, naza na Buibui. Tozobeta masolo na Karine Elubu avec Buibui. Ya Bui, esolo ndenge nini? Et puis du coup kaka bokoma no jouer, okoma Bui, okoma kizengi na TV. Ah, kizengi to normal. Est ce que ndenge nini ozwaki anabongisi maloba? Bon, so ndenge ozwaka boye, esolo ndenge okoma ojouer boye, ojouer normal boye? Merci, merci mpona question. Mpona bano jouer normal boye mpena ezala boye, jo bana vai na nkabe, eza mpe ko eza mpe donc omemaka mosu, eza mpe makambo makila, eza mpe lomo, eza na sang, eza mpena na kati ya makila, mpena makila nzoto na biso mpenza ezalaka. Donc naza mpena moto ya sang wana, naza mpena moto ya sang wana. Ti nafana boye, nga azala nga boye te, nazala normal, nazala Irene, nazala Irene, nazala Irene, nazala makwala. Jo mosu navandi na nga kaka boye, nga mona bi, ah, nameka na kozala ndeti naza boye, et puis nameki mpe kozala mpe ndeti naza mpe boye, natikali mpe ndeti naza boye. Oh, omeki ozala neti oza boye? Natikali mpe ndeti naza boye. Film nini ya liboso ozwa wana ndenge oza boye? Film mwa kala. Titre nango na motu eza su te? Eza film akalaka bon, titre nango na motu na ozala nango. Eza film mwa kala, nazala mwa mundueri, Roger Vika Mundueri, que à son âme. Mpe à son âme. Roger Vika Mundueri, nazala mwana na ye, nazala mwana Mundueri na disque d'or. Disque d'or, mes condoléances, parce que PDG wa be Orango akufi, mes condoléances. Ebembe tobimisa samedi. Donc nazalaka mwana Mundueri na Iget disque d'or, nazala mwana ba e mundu kakokanga te moko, mundu ye po azwe nanga i mundu kakoka te, mundu asekaseka neti ko wana so mbosi yoki nzonzi nef yang ye so moto azali na caméra, ye moto abandi ofilmer biso, ye azofilmer biso, abenga mundu eri amekene kuna soka buibu asisi na ye ojouer ebongo yoya, c'était comme ça. Mais par rapport ya bagénération euti koleka, bagénération oyo mpe toza lelo oyo, bato bazoya sika na monde yango ya art e bato mpe baza kojouer lokola ya Boye, mpo koma ekole, bato bakomi kojouer mpe lokola yo, oyambaka bango ndeni so okutani na bango na bascène ou soit na lieu ya tournage? Nayamba bango bien mpo nga aza nanga gentil, nga en tout cas naza pa gentil, nayamba bango bien, bonjour, bonjour. E. Surtout soza ya bonzambe na oyambo mpe su bien su mpe koleka su mpe makasi mpo naza chrétienne. Ebongo yeba ndeni ke aza bonzambe te, aza bonzambe te. Te, makila mpe esa etutaka, mais en tout cas nayamba bato nyonso bien mpo neti nga Igor na nga. Nani? Igor na ngai. Igor na yo te, idole na yo? Eh, wana Igor na ngai so ezalaki masasi kabamba, eh, Igor na nga. Igor nga soko nazali su nango te ya théâtre, so namoni kaka masasi kabamba te, namoni papa alobe doucement kimbatele na masasi, soki namoni kaka bongo baojoue neti nga kaka nakufa. Nga so mpo na nga na ndomaka théâtre ya nyonso yango wana wana ya bandi oseka na ngai nyonso wana. So nga mpe so naoputa nga be e nga mpe so fana ndo joue na nga mpe kaka bo dans ba Igor na nga. On ne peut pas parler de Bouiboui sans pour autant tout ça moi une nuance mokie, malgré il n'est plus en vie, paix à son âme, Pululu. Pululu. Parce que bozwa temps mingi, bozwe mingi na ye. Tozwe mingi, anja mpe tozwa mingi wana mpe nga ndobe Gio na nga. Dio na yo. Na ndobe mpe Gio na nga wana mpe na ndobe mpe Gio na nga azali mpe api ngai mpe masa na nga asanga donc ke asona asanga mpe bamabebe, asanga mpe bamakambo mosusu mpenza. Donc eka moso na gazo nango naseka na nga mpena mo ndeti jo mosusu tovarageant na ye, tokenda boîte à vie, ayebi identité na ngai. Ayebi identité na Ayebi identité na ngai. Afo voisin na mutu ne mo bazali nango, bakomi na bitu, bakomi na bitu na bakangi bango, bakangi bango. Ye to abi nabotani oyo ya buibui, buibui atike na oyo aye nga siko naluka identité, luka identité na biso. Siko moto abandi ozwa biso, abandi ezali so tokoti biso oke na biso ti na bafrate biso dérégation toke na biso manzo motu moko aza na asala wana azwai biso nde bakooperaki, tozala na babidibidi na bamaakalunga, tozonga boye. Nga siko identité eza te, nde nabengi moto anga baninga so identité na bango ezaka ya ngai eza te, yo ma oluka solution. Nde basali nga lettre nde tokomi kabi na biso oyo biso nde bayebisi nga babi o ya boye, pesa identité ya motu moyo otikali nango kuna, moto yango ye soki aye na oyo ya yo bidibidi kaka tangi batangi kaka kombo bidibidi abi oh change te, ah Nzambe na nga ke asonani. Merci. Ye boye ntango yo moko ofanda na ndako na bana, ntango okomaka vraiment Irène afai na ndako aotala buibui na TV, alobaka nini ntango atala buibui? So Irène aotala buibui, siko omoi buibui, siko buibui asesa Irène fort. Buibui siko asesa mpenza Irène fort. Mo buibui mpenza so totala ata mpenza Irène ko omo Irène so ata buibui mpenza komona oloba oyo mpenza kizingi motuna esala tomona seki Irène, omona seki donc buibui mpenza asesa Irène. 2020 euti koleka, malgré il y a eu des maladies, il y a eu beaucoup de choses. Il y a eu de corona. Il y a 2020, il y a eu de corona. Donc, mais 2020, maintenant, donc, kobandaka, neti janvier, oh, Il y a eu de quoi? De corona. Neti janvier, toza na biso bien na 2020. Le, comme, po, corona, bien, ekani na 2020, mais na février. Na biso, année wana mpena nde 2020, oh, ah, Nzambe azaka bolingo, chance kaka eleki. 2020 mpena nde na niati yango. Et donc, lokola eleki mpena eleki 2020 mpena, donc eza année moko mpo na nga ya badifficulté, ya bakomba, donc ya bakomba moko mpena eza mpena cyprien. Eza nini? Toloka nini? Yo tanga te, eza année moko eza cyprien. Spirituel. Eza année moko ezali mpena cyprien, donc ezali année moko mpena eleki nga mpena ko, donc na makambo moko mpena eza cyprien. Donc 2020, bagoroni epai, bamakambo epai nani oso ya Yesu, my God rêve susu aye susu epai, oyebi ke my God rêve susu aye obata so mpasi nga tuna vana na nga te na bambongo na nga mpasi so zwa susu kilokoso oyo nalika multiplication keye kokota so mbona my God rêve, donc année moko spirituel. Année moko spirituelle. Soki na année 2020, eloko nini oyo ya buyi azalaki vraiment na besoin asala et puis asali yango te, et puis nini oyo azali na besoin asala, asali yango? Donc année 20 mpenza na ye to mpenza, vrai dire mpenza na okota ti toya banzembe tosambela, année 20 mpenza makambo nyonso nazali mpenza mpenza nasala yango, nasalaki te. Donc my God rêve ebebisi nga na baprojet na nga et puis donc Eza nini? Année moko eleki faux wana, alobi bato bayoka te. Oyebisa motu te, nayebi tika yo. Donc oyebisa motu te, nayebi tika yo, ezali année moko mpe eleki faux, nayebi tika yo. Molobi yango déjà, bayoki te. Oyo bayoka na bango te. Bayoka te. Te bayoka te na oyebisa ngo ezali ane mo mpenza ezali fo yo yo nde tobomba seka yo te oyebisa ngo mutu te ezaka kwa seka biso mbali. Na 2021 eloko nini mama Buyi aza vraiment na besoin sala et puis aza vraiment déterminé cette année eloko yango esalama. Banga na loba bamoni nde oso neti osali te olobi elo neti olobi olobaki na nga na se elo boye. Dieu propose, l'homme dispose. Sikoyo so neti esalami te ka yo moto otuna nga olobe propose, l'homme dispose. Oloba nanga oloba nanga kaka ya buyi omoni olobe osala boye ndenge osali te. Donc nga so nalinga mpe yako mama nanga mi eza surprise. Eza surprise. Eza surprise. Donc na surprendre bato. Ok, osurprendre bato. Ya buyi mama Irène para na bana. Mama Irène aza bana, aza Aza combien de bana? Aza kaka mwana moko. Ah, mwana moko. Malheureusement azaka na mwana moko. Okanga te eza secret tozo ya biso mbali. Kitoko. Ya buyi aza mama Irène aza kaka mwana moko. Ah, so ya buyi pa lambaka. Ya buyi be mama Irène. Te mama Irène te ya buyi. Ya buyi ayebu lamba lamba ke. Ya buyi lambaka. Ine lamba. Kana etoza. Na lamba pa kana eta kwa una zangu pena kana lamba pa na za maboko na za nyonso. O nzamba pesa na lambaka. Na lambi pe mutu pa lia sepeli. So ningi mkono lamba na bengo za engite nanga. Nani? Na bengo oza engite nanga. Invité te, invité. Invité. Oui, ya buyi soki journaliste ya bio azima elle était que ils a dégâts na plateau hein. Ah oui, aseka. Eloko nini oyo ya Eseka na makala kala na mwasi mbaya boga pembe na ngai. Au mwasi na aseka na kaki. Na aseka na fier. Akana mbaya mbaya boga pembe na ngai. Oui, eloko nini déjà oyo ya buya lambo bato balia. Beta. Na beta. Ah. Toza ndire, toza émission. Bato baota biso. C'est bon. C'est bon. C'est bon. Ah. Est-ce que non? Nanga kuna mtayo. Ya buyi, eloko nini déjà ya buyi alamba oyo alingaka kolamba mingi comme plan préféré na ye. Nga to préféré na nga. Ah. Préféré na nga. Nga nga balambaka. Njo mutu pe naza erubu mo pe na yamba matesha. Emi matesha. Na yamba pe matesha na kangi matesha sama matesha vert. Na kangi matembele. Ah, okay. Okay, nwe. Na kangi pe matesha na kangi la mer pembeni na badive pe bato pe na ba dameston. Ba dameston pinza ba tongi. Siko na ninga so namba na mbika. Mbika pe na nga nga ba so eribu. Mbika. Elubu. Eribu. Elu, elu. Eh. Te so na yebi bo bato bakanisa na oyemba elu, elu palala. Ah. Bakanisa Na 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 elu edu na palala. konsa so tanga lettre moko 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 moko. Te wana To ba opesa mosala. Mosala. Opesa mosala. Nga pe so na na no sa pe eribu. Na nga pe na sa eribu mbika. Mbika ba tsa so mayebo. Donc mbika pe na mi pe mbika. Mbika oyo ya poto poto te mbika ya ba boule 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 pe na ba tie mayebo, ba tie na nzomba. Ba tie so na mbika kaka so nzomba. Na kati ko. Oyo ntiko na moni chambo mwa dikia mwa pima pembeni. Ose colonie. Ah. Oye colonie. Na Congolais. Na Congolais, te tribu nini? Tribu. Ali bata litote bayoka te. Ya Tubilandu. Ya Tubilandu? Quand tu n'as tribu. Ya province nini? Ah. Province nini? C'est ya province nini? Proverbe 28. Et on a un livre ya Bible. Quand tu n'as ya proverbe, ya proverbe 28. Ah, on est ekolo, ekolo pene ba ekolo. Yesu. Ah, mu Yesu. Ah, ok, mama Buyi. Buyi abi aza mu Yesu. Lelo sikoyo olamba nini? Lelo lelo pana nazonga na bambika, na choma mayebo, na choma pe na nchomba olia. Ah, biloko oyo olambi eseke ebima bien. Ebima bien te po biloko nalambela papi to na piti yo moto olia yango. Po olobanga biloko nalambi ebima bien te, noko nalambi to odécourage ngai. Ngai nalambaki to nalamba pe kona, to na, so nalambi. Olinga fufu to kona? Te, kwanga. So osumbi na césarienne. Ah? So osumbi na césarienne. Kasi kwanga ita. Suma césarienne. Kwanga kasi bia makasi to tumia jula. Olia kwanga pete. Bon, de suma césarienne. Ekati. Ojo kutumanya makasi makili ebimi. Césarienne. Te wana hémorroïde. Kasi césarienne. Ah, yebi yango césarienne. Césarienne efesula. Césarienne efesula. So mami chompo otanga bango papi jona otanga bakoma na mingi. Bababa na ngai. Ah? Papi na pichu baza bababa na ngai. Ah. Eh, baza bababa na ngai. Papi to ateka dendo, papi to ateka dendo, pichu siko. Papi oza na coup direct. Coup direct. Eh. Nini coup direct yango? Pichu aza soki likuta limonani te nakumema wese soki likuta limonani te ye toko aza bon apeba eza coup direct. Ah, bawese oyo tono wana. Eza mbongo moko. Yango apepaka. Eh, apepa nga so nalingela na ngai bobo so awuti kosala mosala ngai ye pembeni na ngai i soit parfait. Parfait nini? Soit parfait. Ebuyi obomanga. Tokota na cuisine. Tokei na cuisine. Ah. Tokei na cuisine. Fani olia. Eh, tozala na we. Seka yo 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 ozo bino na to pari. Totani. Te to pari na to pari to pari. Te to pari to pari ata ata dibigo dibigo to na mika kitoko ka oli osepena na beto dibigo. Eh, So ya ebongi to beta na dibigo. Kasi beta dibigo na belaka. Kasi na belaka. Merci vraiment, c'est l'ambiance de notre émission avec Yaboui, Bobi, Kayesi Bisu, na kota na bien nyonso tout. Lelo ni beba lelo na bango bo santi pende ya buya lamba. Bon, je sais Quoi? Je sais peut-être. Aujourd'hui, vous allez voir comment Yabou va préparer les mbika et les njombo. Les njombo pour Chers téléspectateurs, aujourd'hui, vous allez voir Yabou, comment il va préparer les mbika, les mbika et les njombo et les makutukutu. On va voir comment Yabou va préparer ça et puis vous allez mettre les points sur combien de et puis si je t'aime bibishi mayudi mota paster Alpha Mayudi na Londres ozotala nga nayebi ke Ligue Bomolo papa na Stella na Italie ozotala nga nayebi ke John Mugamba ya Sandrine Elion. Sandrine Elion talaka nde balamba nde Yabu azolamba po polamba. Merci Yabu déjà les biloko bato ya théâtre. Ata na tournage toki otala moto moko ya théâtre ba collègue na bino kuti alambi jolia. Eh. Neti biloko ya nani olia? Eh. Ah. Olia neti ya nani? Ya mama Moseka. Mama Moseka. Eh. Nani lisusu? Nani de biloko ya mama Moseka. Nani de biloko ya Pati Melanga. Nani de biloko ya pa Maviokele. Ekoki na obongo, ekoki na obongo. So na bango nyonso wana so batie na Yabuyi na kati na olamba. Nani olia biloko na bango so bazwi Yabuyi batie wana na bango tuna na olamba koleka baninga nyonso. Nani? Yabuyi. Ah, ok. Mais pona kunjini pena ko bango baza bana. Baza bana pena Yabuyi aleki bango. Merci à vous la question to to posaka nous répondons dans commentaire et ça la biso bien et invité à répondre dans na suka. Na chambre, na cuisine, na bureau, nini ebatelaka libala. Et pour répondre biso na suka na Na question. chambre, na cuisine, na bureau, Eh. nini ebatelaka Nini ebatelaka libala. Nyonso. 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 Répondre répondre na suka. You can- Tika Eh, ba eh, répondre na commentaire. Nyonso. Te yo répondre. Je réponds le bas. Suprême, Suprême Gogan, je réponds na personne le bas nyonso. Commentaire le bas nyonso. Nyonso ebatela libala, ati munga tu monte ati tout ça non. Ozwa pe yo ba réponse na. Ba question yango yo ba réponse yango ozwa pe. Na ozwa ngo pe baza ngo besoin. Mais naza na olamba na Yabuyi makambo tosana ki ya. Mona bo. Eh, bon, nazana. Yabuyi. Inataka Yabuyi na osaba makambo na ngai nyonso na kingai. Omona ka nde nalamba. Merci là, je dis un grand merci à tous les spectateurs au Bazo Talabiso, les téléspectateurs au Bazo Talabiso, na Pessi Bino ba Mbote, pourquoi pas à toi Michel Lenf, le grand saoudien Mbote Nayo, et à Nenel Chama. Joyeux anniversaire à toi, exaucé le 6, exaucé Papa Munoko, le 6 janvier, et ça anniversaire Nayo. Exaucé Papa Munoko. Akibeke kiyu kidi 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 bonheur kidi bonheur kidi prospérité kidi bonheur kidi prospérité nyonso mayama mokili epesa bino tiaka monoko ana nalamba ndenge ofiba mizali. C'est bon, blanc, moi, moto fa 3. Ngai na ngai ate naloba mpe na motu mo nalamba ndenge ofiba mosala. Est-ce que na cuisine olanda? Nalamba ndenge ofiba mosala. Kende na cuisine. Nayeba nayeba ndenge ofiba mosala. Tokoti na kati ya cuisine, blanc, moi, moto fa 3, tosala mosala. Tokutani juste après. Merci. Catégorie meilleur talk show. Les nominés sont Karine Eloubou, Karine Yamado TV. Chers téléspectateurs, nous voici, on est déjà dans la cuisine, là où notre invité Bouyi a kolambela biso, a présenté biso na biloko wana oye akosala. Bon, merci, merci pour la parole. Bon, ya Bouyi azolamba lelo oyo oyo na bino na a oyo eza sani oyo eza mbika na wana bimisi nde na satine parce que nauti na wana amoureux bauti onika yango, nauti wana machine bauti onika oyo mbika na ngai baniki deja libela na ye. Sikoyo na droite na ngai a oyo nzombo eza mbisi na ngai ya okauka nasokola me nauti yango su nasokola yango lisusu nazalaki na mungwa na mai vana oyo mbisi na ngai okauka oyo. Sikoyo makutukutu mayebo oyo mayebo na ngai oyo la chikwanga oyo nayebi ke bato poto be bolinga la chikwanga. Ah, sikoyo eza makayabu oyo makayabu na ye awa na bekisi na nga bekisi yo mpena fota noka mese na nga mpo kozanga na ye sikoyo na bekisi na nga osiko pipi nalinga pipi ya vert mingi ata na otuta ata na otia na biloko ya mibimba oyo pilipili oyo litungulu oyo tomate oyo poivron. Nalinga mpe poivron mingi mpo ezala mpe na mwa odeur na yango na kati ya biloko oyo. Ndembi na ngai na otia oyo céleri. Sikoyo mpo anini tomate ya mbuma mpo tomate ya mbuma eza naotiela kaka bio na bio ngai awa naolamba kaka bio na bio naolamba na ngai tio nazwa eloko mo boye oyo ezosala mabe na banzoto nata te naolamba kaka bio na bio apaka eloko nazangisi a mungwa na ngai esili mungwa kaka esili naolamba kaka bo mayebo. Bato ebele bayebi ke mayebo balamba yango kaka mingimingi nde tobenga yango 3 pièces. Bato mingi balinga balamba yango atie mayebo na mbinzo na mbisi kaka na mwamba me nga sikoyo nayebi te nga mpe nani lelo nasanze mo elubu na nga nazwa kaka mbika natiango sikoyo na mayebo na makutukutu na kati toyeba ndenge eza. Donc za invité na nga ko te nga naza wana na yo naza invité no. Eza invité na nga olia oyebisanga ndenge ebima. Napesa yo pourcentage bainvité no mpe misusu baya bango. Bazala mpo bayeba nde tosala. Sikoyo nde eza mpe na bandi na sikoyo na banda na otya mai na nga moto na banda na otya mai na nga moto na réchaud mai ya mbika bona banda ofina sikoyo mbika na nino na liboka. Oyebi so nzembo ebuye ebuye. Nabona ngai nabona ngai yoza songi songi yoza songi songi otonga ngai mingi azoyabuya difontuna ata mai na ye mai ya mbika eza bamai na nga natokaki natiekabwe oma ya mbika na nga naotiango na moto naobanda nao na réchaud nabanda nao osala réchaud nazwa na almete naosala réchaud nasalela na nga correct gaz mpo ewumela te yo nde nabanda na nga na correct gaz. Ebi nango ti ndenge ozosala biloko nga mpena. Ondima te ngai aloba na ngai mingi te yo moko nde moto oloba engai na oloba na ngai te. Bon ya biloko obandi makambo ya olamba tokeba mpe po kandi bato bape bamaladi eza ya mboka ifo koyeba kose protéger. Esala mbangu moko nyoko ebigaza esala mbangu yango na frene na mpona pe mpona yebi esala mbangu. Bato papi tondaza nayebi kaka ngai nayebi balamba te mpo toliaka mimi badenda. Kasi yo obaki moko atekaka dende moko apipaka yango olobaki. Epape totika de eza fonction ya mobali na ngai asonga otya mbisi na ngai oka ok eza fonction ya mobali na ngai. Obetelaki mpe tolo. Inabetela ye tolo moko ye sikoyo mani ngai soni abetaki tolo yesu abetela nga mokongo na comprendre ya te. Abetela mokongo. Aye abetela nga mokongo, babeta mokongo mpo tokende liboso. Nga sikoyo nabetelaki tolo mpo tozonga biso nsima mibali mosusu bazwa ngai. Mbisi na nga oka. Kozwa ataki classe ya buyi mpe natanga. Ya buyi atanga na epe bisumba. Ozoko mbisi na ngai. Bana batala video te ya boye. Ozoko kati epe bisumba na tanga ya epe masoko pasi. Bino bato motu bolinga vete te e la vete bresse. Bresse te blesse. E la vete bresse. Blesse. Omoto mbisa kaka oyo nde natia yango boye nde natia yango siko nde natia yango siko na mai oyo naotya mungwamba mo parce deya nasukolaki yango mbisi oyo deya nasukolaki yango natie siko mungwa mungwa ekota na kati ya misuni natie siko mwa mungwa na ngai mpo munga mpena mbisi esenga mpena mungwa ekota eza nzombo eza ngodo te ezala zobazoba oyo ezala nzombo nzombo ezala mwa misuni makasi yango natie be mwa atokisa mpe eza ba misusu azala monaka azwi mbisi boye atokisi nga to na boye otokisa mpo ani mpo mbisi so otokisi esila ya gu yango nangi natokisa te da natiaki yango na mai na wenze kaka nde nasomba nasombisa te nakotisa yango na mai nde natie soka mungwa. Laissez-toi, mets-toi ici. Mets-toi ici dans mon calme. Ya buyi pasaka na groupe théâtral. Ya buyi. Ete. Oponi te ba. Te naza nga bana na nga mais naza groupe ke ata te mais naza kaka na bana. Ah, bana bazali. Eh, bana bazali. Badime mavoka. Eh, babe coco. Omoni neti oh. Ezalaka na zelo mo nayebi yo. Eza nzelo mo so oza mwasi mozoba ko. So oza mwasi mozoba osombe biloko ebosokola yango te. Papa bana kolia yango ta olia zelo. Epuis kaka papa bana te bato bakolia yango te bato baolia zelo. Mo siko nde eza boye. Nasukola ponaki na mpo ezala na makala. Batumba yango. Basala yango batumbaka. Yo so omoni ezala na makala. Naponi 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 nde sikoyo nasia opona nasuko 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 natia yango mosusu na mai yango sikoyo moi nde natia mai oyo mai nao ya kosokolela te natie kaka boye po azwa zero papa aza na be na opase na ngai ye susu natie kaka boye po ayoka zuwa te nde natie mbisa kaka na mai ye motu ye aloba mpe ye natie na mai te yango natie nao boye. Allume ton allumette. Eh, napelisa. Mami, balongola yango boye te. Eya boye. Eya boye. Voilà. Napesi correct gaz na ngai, napesi gaz na ngai. Excusez-moi, naza station na na bike station na ngai, je vais pas mpona tia basalite. Ngai so naosala boye, naosala mosala na ngai mpe naotia basete na ngai esika moko. Ozalaka mpe soin. Tina papicho. Tina papicho. Eh, tina papicho aye to, momi naza soin. Eh, ngai aza mwa kini. Mwa kini nyonso, mpe mwa kini nyonso mwasi. So obengi ata briske oza desi te. Ok. Eh, batimbela, eh, mwa kini nyonso so obengi ye oza desi te. Batimbela. Neti nga papicho ata benga briske aza desi te. Picho ata benga briske aza desi te. Soki buta osolekaka sikoyo na nzela sikoyo baotala sikoyo mwa mwa kitoko boye ya bien boye mais aa na ya boye. Excusez-moi, na tabouret wana. Tabouret wana. Ya boye fier. Kaka na moni mobali. Eh, mwasi nazala fi ata mwe mwa mobali. Eh, mwasi nazala fi ata mwe. Mwasi abata mami cho. Ya papi cho. Eh, yo mo bima na mami cho. Eh, kombo kombo na yo na wala apondre ba papi cho. Olinga yawa. Papi cho. Eh, eh, ngapa nga papi cho. Eh, ato na chokwa na chokwa so liboka na ngai eh. Na chokwa so liboka pona zwa temps. Oyo ezali na pipi. Natiaki yango pipi bato mosusu nanga pipi te etonda nazwa napita enazwa lutu na bapipi ekweya. Bamama kala bazala so baolia so mama baolia mbomona azoyemba azomona yo mama so azoyemba azolamba yemba ayemba nini yango papa biso nyonso kwataka so aza kati ya dusu yoka kaka banzembo nakomona pasi nga moko mosusu na ya nani ye nalela yango lokola patito wata papa biso moto azala boso asuko ayembaka banzembo wana abwaka mabanga wana abwaka mama biso mabanga. Mama biso wana nde so azoyemba, mama biso nde azali so ayemba monaka aniele sayanoki sayanoki ma masala oyebisanga nino kanisaka ya motema. Yabuye, question moko fana pozo na plateau, mais ça tombe mpe bien toujours na année 2020, moto nini vraiment oyo abetisi yo libaku makasi? 2020 eza motu moko abetisaka libaku makasi. Moto abetisa libaku makasi, mais lokola toza bato tosambela, nalimbisa ye mpe na problème nete mpe nakotanga mpe nkombo na ye te, mpo libaku abetanga eza ya makasi mpenza. Aza motu mpe kaka ya mosala osalaka? Eza kaka motu ya mosala nasalaka. Azalaki di ya kwa libaku? Donc abetisanga libaku, azwa foto na ngai kinano na ndako ya nganga, ayebisa nganga na ngai fo nakufa, tia na badate oyo ngai na okufa. Aloba ngai fo nakufa. Donc makambo asala na baprière, ka ye moto abima, ka ye moto abima, ka ye moto abima. Nayebi ye, mais Bowelani mobali? Te, elo te, towelani mobali te, elo te, toza mpe ekolo moko te. Mais Nzambe ka ye moko ayebi. Nayebisa Nzambe, nalimbisi ye, Nzambe mpe alimbisa ye, mpo nayebisa Nzambe na 2020 baoyo nyonso ngai nabeti ye mabaku na bato babeti yanga mabaku, so ngai nabike nalimbisi, balimbisanga mpo ani te ngai nalimbisa. Mpesa. Tokontinue na biso. Tokontinue na biso. Kitoko. Kitoko. Ebi émission eza liboso ya ne. Oyo eza première émission ya nini na ngai, eza première émission ya année na ngai. Eza mpe première émission mpe ya année mpe ya Karine Nyamado TV. Yes, Karine Nyamado TV wana leki na ngai, ngai nabenga ye mbala la tête na ngai. Mal à la tête. Mbala la tête. Mal à la tête. Mbala la tête. Mal à la tête. Yango alobi te mbala la tête. Ezolobaka mosusu. Karine Nyamado aza mbala la tête. Ah. Aza leki moko, bon, leki mo baza baleki mo barespecta ngai, atiake kunzi na bango, atiake kunzi na bango, atiake ya na bango. Atake cousine na bango, atake ya na bango. Atiake ya na bango, atiake kunzi na bango. Ça te faut mpe moko loba makambo ezala te bien te. E nano ba amati o nde eza boye nai natuta ai, natuti ai, nazwi mwa oronio, o oronio. Rognon. Oignon natuti mpe après nazwi mbika na bandi otuta na bandi ofina mpo ebimisa na mafuta, après natie kuna, nakoboma mpe na moto. Bongo na moto? Naboma na moto mpona gaspillage, naboma na moto po efuna fina na mbika mpo marecho ewumela te. Nakofunga monika e na tie avec nafongolela nto monika e na tie ewumela nango te. Nakofunga mpe nalaisi yo boye, mama mpe ka elingi etoka bon ezala nanga ngai. Oh, ya buyi. Omoni nga seti e mpo na kati oyo na monoko. Mbeli pembeni. E bonga na kati oyo eza anga mona olalamba e esia e. Nga abeti otu mabaku te. Nga bongo te, obeti ti nga libaku kanda na kati nini na ai ka songa ai na monoko te e yo za mbankele oja ah. Nzela permettez une minute, osala ndenge? Epa Papicho, Papicho la abenga innocent fier moko. Explique biso ezala na nde. Ezali siko ngai nakokende na tona nde Papicho atemi tinga o nde ngai yebi bien o ah kombo nana ngai komi na boye yo boye komi na yo ngai komi na Papicho opesa nimero nwe, napesa nimero na ngai sapato. Oh. Eh, kasi ino pesa nimero ya sapatu mpona nanga telefone te. Nabengaka napesa nimero nanga sapatu. Navandi nanga kaka nataka boye, nalati sapatu nayoka makolo ezo grive, makolo ezo grive. Egrive. Eh, makolo nanga ezo grive, ezo grive. Eh, makolo ezo grive nga ina yango nanga kaka libanga likolo ya batole ta nabimi boye natala bepapicho. Après. Kasi alingi ngai. Apres tolingani mpe tokomosolola ndeni famille na bino, famille na biso eza bien, yo mpe ndeni ndeni famille na ngai na bino, nga mpe famille na biso eza bien, nayebi te famille na biso eza bien, mais oyebi ke biso oza ya kizengi na famille abi o ngai ayebi te nani ngai abi kasi buyibuyi abi buyibuyi oyo oyo nalingi ngai abi oyo ayo te mosusu nakoteka bo na bombi. Yango mpe moyeba no yango kizengi yango mpe donc ofandi mpenza kobula omona mpenza ya nango mpenza yango te oui pani kizengi. Impoli. Yango mpe ekomelaka otali bato normal, otali terrain na normal te. Oyebi ekomi nanga nayeba yango ndeni na bilamba. Bilamba. Po bango mo balinga kolata bilamba moto ndeni nga soko nga naza bateni ya nga moko. Yabui siko noka lisolo mo bowela mobali. Nga nana. Yabui yabui mobali na ye. Banyana mbana. Papicho. Papicho. Oyindisa mabe. Eh, Papicho kuna na nga olingi. Eh, ndeti nga mpe kubenda na nga ti oza mwasi okwa nga oza na bambanda te Papicho mpe toza mpe mobali okwa Papicho mpe oza mpe bambanda te yebi Papicho yango nde aza bino boyokaka sango naloba Papicho Papicho moko na obimise. Oui, bandene ya moto motivateur azo bene na bien. Ah. Moto aza na mwasi lokola yo. Azala nde na mbanda te. Ah. Eh, soki mpe mbanda neti mpe Papicho mpe ozala mpe na mbanda te mpo Papicho azala so adendo. Yo sikoyo nini esalaki moto so alingi yo azalaka ye moko? Kasi mpo nde nazalaka. Yo yebi nga nde nazala te. Tenga na mwana mwana mwasi moko kitoko fier. Fier nga omoni nga nde naza boye eloko esanga soko omonanga boki ndumba te mpo lokola namoni mobali nakomi ka fier fier mpo namoni deya mobali mwasi nyonso so amoni ka mobali akomi osala fier aza ndumba considere nga bongo. Aza bulgare. Aza bulgare mais Papicho aleki yo kasi aleki na zwa dendot Papicho mpe akoko olamba nuka oyo osimbi kwanga yoki swa Papicho sisi kwanga. Eh. Na bato bando kozanga baketo baza bajali na ngai. Bobimaka mabe osukisa ngai. Opanga tina mwana mabiko omona neti erate. Panga donc mpona nga mpena kombiki erate te esime mpe mpa na nga mpe erata te. Otuta mbika mpo ani? Naotuta mpe bimisa mafuta. Importance ya mafuta ezala nini na yango? Ezala bien. Fofina yango mpenza esangana. Esi mpe esalamela mpe ola mpe biloko erate bato basepeli yango. Erate apeko. Avant que bato basepela nango te nga mona na bi ah yo alie bongi te. Soit. Ozulamba na bikoti na mtu na manikoti na mtu. Bébé. Bébé Gérard. Ban sikoyo ah mai na nga etoki mai na nga mbiki etoki. Enozisa yango te mai nde mai na nga etoki nani sikoyo na bando tia bambika na nga na kati embiko ebimisi mafuta eh mto tuta te mto onika mbika eh. Po eza potopoto te, nga ninga mbika na nga eza boye mpe natia mungwa te, natia mpe mungwa na sikoyo te. Ulu wana basala yango, batia yango na maboko ti. Neti mokate. Oyo eza pate te, eza farine te. Nayebi yayebi te. Mpo nayebisi yo te, boso nayebisa te yo ninga ayeba. Ya bukanga liboka. Ya bukanga liboka. Ya bukanga kaka liboka bona makolo nayoki. Nga bato beso so bama nga na atambola nga baba ndi na nga kotambotambola ngai bakatake na ye bo ya bwipana ya bwipana makusa Karine ya Madio ya Karine Ngongo. Kelengele ya buya alambe. Eski napangusa na motoki mbanda wana babilo bato baolia fo napangusa motoki. Otanga bofani, otanga bofani, yo moko moninga nga obozi otanga bofani papicho nanga abeto ye no papicho te. Oyo naobendana kaka bamafuta etikalaki na liboka esili. Bon, nazwi mofinuku na nga, nakangi, nazwi, nakangi mofinuku na ngai, nakangi mofinuku na ngai etoka siko te. Nakopesa miniti te, boso napesi miniti na mbe kosala 10 miniti, moto eza manevre sikomoni. Donc etape nayebi te te kosa combien minutes yo ozalaka nga mo nayebi nde naota siko ana nina tuta siko bepuise na ngai naotuta siko napotaki yo correction na ngai, naotuta siko napotaki yo correction na ngai nde siko naye natuta yango da nasokola bepuise na nga, bepuise na nga deya nasokolaki sani oyo ya mosu motu mosusu ba oyo ye bobosani oyo sete eza sete te, ezali na mbika kaka natuta to bepuise na ngai, natuta to bepuise na ngai, bepuise na ngai sikoyo naotuta oyo matungu na ngai deja nakatiaki, natie ai deja natuta deja natiaki na ngai ozokoka kaka matungu na ngai kaka esili yango kaka. Pardon, baminduki ezala kuna. Yaya bui lambaka mbike, yaya bui. Na ngai za mécanicien. Eh. Il faut motuka mo ekufa ezala pembeni na démontre. Otiko po avant eza nango ka epuise nga to nangangaka odere nango yango aya mope nayambela nanga yango. Bato mosusu bakanisaka ke bayambelaka poivre na mosuni te, mosuni kaka te, bayambela na bango biloko nyonso. Embeni pardon, namona to mbeni nango moke ezokisi yo te. Bambuma ni esa ya gu nga nganga bambuma te i jaso moto nazolamba olongo yango toloba i te balongola bambuma te, yo mona badiamba e oyo moni poivron ngo diamba mpona longola yango bambuma oyo eza poivron mais eza diamba te. Oh, mais oui, bambuma mpe eza ya gu, yo mona wadiamba e. Kasi boka réponse kaka mpe na peso mpe kaka mpe yango ndenge ekoma ya oswat, kasi réponse mpe eza yango kake te. Mbadi mpe kaka totala yoka to ya poivron, yoka ntionga ya poivron. Kama okota nga kuna lisu, soki okota nga lisu neti obeba na manka tobande ya bien. Naoyebisa nde naoyebisa bepuise ekota nga lisu te mpo tobeba na manka. Nena tuta mpe su ndembi na nga, ndembi na nga mpe su na tuta deya nasukolaki yango mabona nga mpe eza soin, nasali na nga mpe na mabele te. Oya bututukanga mabele soki maboo te, maboo na kati koyo tosimba mai. Nde biloko etoka mikobo elongwe. Eza yango mpe na gorona te. Nini? Oyoki. Maladi yana eh babiki yango abiki ndeti paster Dao Samuel abikisa ye mutu, Dao Samuel abikisa ye mutu na maladi wana eh. Yalambe. Eh yabu. Yabu ndima te mte olambe. Mpe nalamba yango kaka na manzanza mpo bato balia na dongo dongo na doko doko. Nameka na nzo tomate ekoki munga. Ah. Eza tomate na ameka. Est-ce que boyebaka ke bino bolikaka masi? Ekala. Neti makambo nini toteya bato, biso mini tozokota no neti makambo nini? Ah, neti toteya bato kolamba, nga mpe naolamba na nga. Eyekat eza bien ko. Eza mabe kolinga mwasi ya moninga te, kolinga mobali ya moninga te, mpo ozokisa moninga te bongo. Na bango ndeti nga ku jamais bayebisa ya butu omona ya papito na mutu boye, o ya butu omona papito na Karine ya Mado, jamais. Napesaka exemple i moto akotinga tomate oyo i nzambe na ngai azinga mifa na nga pamba te, nga bakotaka nga te, ezaka epone nga mondimu na pone bon balokola tomate eza etela makasi na otiana ya bwati moke kaka po esala bien ote wana na kobwaka. Na batournage, na kolamba, na misala ya ndako, na okipe bana, na okipe papa, na kosala, na okipe komoko to nani? Papicho. Na papicho. Na okipe pichu. Na okipe pichu lela. Ebeti baza mokambi ya pamba. Baza ngoma ebele te. Kaka papicho na pichu. Nasoki pa bo avanaki tournage mpo nasisa makambo na ngai. Neti nga kolamba mpe nde meka nde nalambaka mbika boye, nakozwa mosusu natie na bord, nakozwa mosusu natie na bord, na bord. Ah, yebi bord te, moni kopai oyo tie liboso babe yango bord. Mpona bord oyo, bord mpo nakozwa bilo mosusu mpe nakozwa mpe nde nalambi nanga mpe lelo e mosusu nalambi nanga mpe de ntungu nanga natie na bord, natie na bord, nabombi nanga, natie na congélateur. Papa ye eza kitoko, okombo babenga yango bord embika nanga kitoko bord nakoza mpe nayambi mpe bilo natie nanga mpe na bar e natoka awa ifo natoka mpo naolamba, naza pembe na moto kasi po yoka moto te pembe nanga moto ba ye buyo toyamba bozotoka, ifo natoka mpo nayamba pembe na moto te, atamba nango te, olambi ozwi bilo otie na bord e bord mpe nakotia mpe makabi na bord, otie mpe na bord ere, otie mpe na bord boye oyo natie makambo na deja na kati ya yo natie a sikoyo olia kotia na bord, esili moto otie na arka e otie na congélateur, otie na congélateur, otie congélateur evai nango, acomprendre, otie na congélateur evai nango. Nsima kobenga yango bord te, yaka bol. Te yo nde bobenga te. Te yo nde obenga mabe. Te yo nde mpe moto tobenga mpe mabe. Non non, wana émission, wana émission na nga. Eboti nde émission eboti. Ebonga aza moto ya moke, nga mpe aza moto ya monene. So batie balanse na kopese ye motu koleka yo. Kasi nga mpe nkopeni, kasi nga naleki yo na kilo. Mais siko par rapport que oyo mpe na mwa un plus mbala nsima okobenga yango kombo ya moto nini? Bar. Bon. Eh. Elinga yango mingi. Bar. Elinga bol mingi. Elinga bol mingi ata yango bilo keba na justement fwenjana. Bon mbika nga sikoyo ezotoka etoka mpo mai eza nanu. Donc il faut etoka mpo mai mpe eza nanu. Yango natika yango etoka. Etoka nango nango nasundoli yo toka. Nga mpe awa natuta mpe pi epuisi na nga. To na sisi otuta epuisi après so na sisi nango tout epuisi na nga apres na bandi osokola banini wana mbisi wana na makutukutu wana so ifo nasokola yango bien mpo yango so eza zelo ah foka tati notionka mibima mibima na kati ya biloko. Tomate ebimi couleur mpo na tuti yango kaka na meme liboka nga moko alingi na na tuti yango kaka na meme liboka ye tomate ebeli bien te soni iba yo otika nga pa tomate oyo lokola eza rouge makasi te na otya na boite na otyaka na boite ndambo. Nakangwe kwa tomate kokota ya biso. Te moto tomate ekoti nga miso, moto ekoti nga miso tobeba na moko na otika mpena libuka ngai na tomate tobandi bitumba yango moko tonotobe na abangela miso ekoyo okotanga mpe na miso pani poso ekoti nga miso nde tobunda manka nga ata na baze te nga mpena otumba nga mpe nazongisi kani ata boye oyo tomate eteleka yaka ekoti nga tobunda nazongisa naoza tomate na sopi na tina niati na tiongo na panzi mpe natiki na nga olamba nde papi toyaki atuni nga mama bana olamba ye te nayebisi nalamba te pwani tomate atumboli nga nazotute kaka boye azotisa nga basi akoti nga miso akoti nga miso bonga nde natike nde nabwaki mpe moyen nayamba eza te. Abetanga te moto balingaka mingi babetaka ye te papito nalambeli ye. Tomate yango couleur ebimi eh mbadi pardon mbadi natuta yango mpe kaka te etutama ya minoko esili. Basani ekayaze yo kuta liboso nde moto okotaki yango duti nde koopesa nkanda yo kutu nde otopesa imami oyo eza nini na ngai e oyo notya a ya bor na ngai nga ngai naotyaka bepe misala ezangi bete naoninga na basete naobwamba moko eza bor na ngai. Yabu yabu ya alamba mpo alambaka yabu alambaka yabu ya alamba. Oyo osokola yango boye po ekota ya zelo natiaka yango boye. Mayebo makutukutu o makutukutu. Masoko yango kaka susu naza baje te. Na façon ya suka. Moyena suka yango na mbisi esika moko eza te mpo mbisi mpe ezala mpe na zelo nango na ndenge nango mayeko mpe ezala mpe na zelo nango yango na bosuka yango esika moko. Yamba yamba kale. Yamba ba yamba ka on sait jamais. Mwasi faut cuisine, mwasi faut bon ça. Le boko mwasi faut lamba. Ya bui pa zo lamba la lamba kala na zo lamba. Eh, mayebo nalongi yo. Mayebo ya buya longi yo. Eh, kokamwa. Katoka nyoka. Nga na oya. Na ebali mwa mosusu. Eh, ya mbika. Kwanga zopola za a. Nekona mbisi na njamba. Nekopokola njamba. Kuna mbika mpe ezotokaka. Njamba. Mbisi mobokautu. Nanga bongo te mboka elengi. Nanga bongo te mboka elengi. Nga bongo te. Meza kota nga te nzumbi ya mbisi na wenze nayebisi nga e mademoiselle mbisi na yo te kozeza ya sika moto akosinga te na wenze. Nakanisi mpe nazokosa nayebisi nga mpe mademoiselle. Avec nga mpe mademoiselle. Nga katiaka kosinga kosinga te bayebisi nga mpe ko mademoiselle. Mademoiselle. Oh. Azala wana. Akosinga te ayebisi nga eh. Amena eh na otuma mbisi ya wenze te. Nameka susu eh. Est-ce que sile? Koso. Mtateta yangu baba te ke mnote. Ayebisi nga mademoiselle. Mademoiselle mbiso eza ya sika mama nga kosinga te mbiso ya sika. Nzombo ya sika. Mama na zulu professeur ndo pia kwa. Ande pesa nkuya ya Diction. Ya dictionnaire. Diction. Alphabétisation. Ya alphabétisation. Nini? Apesa ya bêtisation. Bêtisation. C'est nga nga to nga alphabétisation te tuna ndio baba bêtise pa pa. Mr. Gufa. Ntatata ayamba mbika bataki na monoko te ya boye. Ya boye alamba bataki na monoko te. Ebuke bobu obwaka misuni ebele ya boye. Ya boye misuni yango ya boye. Ya boye ezala mayele. Ya boye bota kuna mbika nde ezotoka. Ya kokokuza kaka na mbisi kote osali osali ya boye ofonga mpe ntuntu. Kosala bongo. Kofinga eza eloko abwaka te. Nakoma na ngai lokola keta toka olamba nde asalaka. Ayeba olamba te kecha. Keta ayeba olamba te mwa mosantu. Ayeba olamba te. Mwa mosantu to azolamba. Alala pongi awa. Alala. Amukaka ti 10 heures. Mwa mosantu toka alamba. Na butu butu nyonso tuna olia. Problème nyonso basala bongo. Oza mokolo makasi ya bungi oza mokolo makasi oza pene moto ya sera antiquité sera moyen âge kototola nzungu na nga kuna mame mama nzungu yakusamikoza ema ezali na tano. Moto akosenga ede ebunde moke boye. Ya boye etoka nani? Ya boye etoka nani? Poisson ya te. Etoka nani? Poisson yango suka. Ya boye. Oh, poubelle na nga, poubelle na nga yango. Poubelle na nga yango wana nita siko ba saleté na ngai. Yo pena corbe eza na pena wana osela chasse. Te na osela chasse te. Yebi corbe. Corbe eza. Maître koboti un grand esprit. Corbe eza ezaka poubelle elo poubelle place ya kobwaka salite. Te nga alingi te. Nga poubelle fulu. Yango corbe sachet. Ya bibaka mpana corbe. Corbe sachet. Voilà ya boye. Voilà les patriotes. Voilà. Ya boye bwana corbeille. Corbeille na meso ya boye. Eh. Awa toza epai ya Nicole Malonga la patrona, basolution so ezwama mpo na biso mibali, bandirance faiblesse sexuelle ekolongwa, bopikiliki ekozala, agrandissement ya troisième pied nyonso eza kuna epai ya Nicole Malonga la patrona. Awa toza epuis oyo ozotala mwasi no mpo akokoma nango. Awa toza mpo na grandissement ya kibokolo. Ezali produit awa toza mpona banduta, donc ezali crème oyo ezosilisa banduta. En tout cas soki oza banduta ata ya ndenge nini, efasaka yango, egomaka mpenza banduta, elongolaka mpe batashe ya hydroquinone, esalaka ke mabele, masoko, bahanche, mipende, yango eza deux sortes. Awa nde awa eza nde awa awa toza yango oyo mama Nicole Malonga la patrona, nzamba bamama ye couple oyo bazokoka kodemare te, faiblesse sexuelle, endurance eza te. Awa toza chez la patrona Nicole Malonga, bassin na yo ekokoma piscine, et puis papa bopikiliki na yo neti mwana 12 ans. Ma Nicole nde kolo masolo. Nganga ata forme mwana na ye, abombelaka ye sekele moko. Bayibi outillage, babosani artisan. Catégorie meilleur talk show. Les nominés sont Karine Eloubou, Karine Yamado TV.